20h à lobby kulune le kina ma viokele na kimbanseke na quartier 10 à lobby président Gilles belela na ba YouTube na yo parce que monde mobimba tozolanda yo à lobby kulune le kina quartier 10 papa Kankonde longo na bureau somba kechi kota na kati ya kechi kende na quartier 10 omona kuluna papa etikali muketo koyelo wana zoye boma toko bengano na bureau etikali muke ça faible Kankonde toko bengano na bureau parce que biso tolingi bato minene te tolingi ba intérieur oyo nzoto mike bo bazo bima na bureau bakeko travailler bayebis que son ngana za ministre intérieur mais naza libanda ti tozo mettre en garde na ba ministre nyonso oya cash bozo travailler te maman sociale affaires sociales maman Boyata tozo mona affaires sociales ozo sala ngo wapi yebisa biso depuis to voter bino ba ministre bozo sala rien tala na kopesa mot d'ordre to koyana parler du peuple wana Ribes mitindo hydrocarbure musali nyozo sana oyo daero lingaka bakombata te tokoya wana tozingi kuna démission balongoli yo nga nazobanga mutu te nazoloba vérité parce que nazali vo autorisé Fachi Ribes mitindo ozwi grade munene hydrocarbure okolongwa ozosala mosala te papa eteli longondo oza papa na nga nalingaka yo mingi mais kita na terrain kende na kitambo omona nde bana bazokufa kende na mama yemu mbongo na mbongo sikoyo bino boza ministre ya santé badroit yango wana bozozwa chaque jour banque mondiale apesi bao bazopesa bambongo sikoyo bino bokita na base bozokita te naloba te soko opesinga mosala te je m'en fous nakolongola nde yo bonga naza pyramide renversée lumbe moite omoni soki motema esuki tokoyena babiro na bino tokobenga na bino po motema ese suki nga nalingaka te bafinga nga partout tokobenga na bino baministre ya kashi tozofingama ozosala mosala te bolongo na babiro tala kabundu 3600 giga alongo na biro te kabuya alongo na biro te babandi kokende na baso de mouton tolobi bolongo na biro botravaille oya kotravaille te tokobenga na ye parce que mandat oyo topesaki bino d'ailleurs biso toleli yango te bozosala eloko te ivi bokul tourisme sala mosala ministère monene ya tourisme osala mosala epuis boza batutulaire po bozwa batravailleur bokomi baorgueille tozopesa mot d'ordre après le 15 oyo toza na stade de martyr à partir ya stade de martyr le 15 tolobi et puis omoni nazongisi mokoko c'est pour vous montrer que réarmement moral po tobenga na bino tozobenga na bino bozotravaille te kaka président Gilles nalandaki yo na youtube longwa ministre nzala opesa yanga combien idps viva na yango tolobi boye bobo ntumba na kapta una atunaki ngai Dieu merci pesa bango politique ya bien bayoka parce balobi monde mobimba bazotravaille na politique ya sans formule bango mpe bakomi kosala babase bazoexplike na politique ya sans formule awa formule ezala te pesa bango message UDP c'est viva combattant pesa la viva na bisayo méchant UDP c'est viva combattant la pesi longonya oyo tobengi la gardien du temple Mukoko lui part aussi président Gilles na pesi longonya na yebi oza papa ozo sangisa batu nyonso toyebi na moment oyo tokomi déjà na Jourdain tolobi tozo kipete même na cash même na FCC batu wana bayokola kona awa tokomelisa mutu bibelo te président babengaki ngai bayebisi nga tellement na oyo tobenga na cabinet chef de l'état donc chef de l'état azalaki na beach leo bazalaki na mwana mwasi au premier ministre belge kozongaki kamera amemaki mukanda devant Fachi kombatana loba te sans formol amemaki lettre pas Fachi le fils que Fachi ayebi kopesa nga lettre boye te yo ozofongola lettre wana otanga kofongola
nani kamere alobi te président soki atanga te kopesa ngai te yo mokosala nini azwi apesi oyo tobenga conseiller na ye conseiller atangi conseiller akufaka te asali nini UDPS viva respecte lisusu awa kombata makambo akomelisa bato babibelo abuo kombata tozala lisu likolo ya nini tolobaki boye baoyo bakolibere faci ezanga na yo faci soki otali lolenge azokoche kaka RDCT akoma okoche Afrique centrale mobimba mema likambo lingi koyoka biso na yo tongi kopedre faci waka nyingi ayo kokomprendre ete parce que yango omonaki ndenge nini yo oza dikap ya mokonzi ya mboka obengisa oyo tobengi avec mukuna ozoyebise kotanga kombo ya kabila te biloko wana kombata tozala lisu likolo ya nini combattant d'élite faci beton faci biku rouge na moment oyo l'air tozoloba awa peuple congolais quand même tomoni na babaviri ya bandeko oyo bato ya FCC balingi oyo tobengi population aina mokonzi ya mboka mema bomonaki makambo ya lobi ya bawewa oyo boyokaki bato na limete batombokaki ne fiske ministre asignale bawewa so olingi osala na commune ozali kodeborde commune mosusu tofuti $20 so olingi osala tukine fo futa $500 $550 est-ce que soki olandi eloko wana eza provocation bien provocation te ombata totelema likolo toganga ba Fatibe combattant soki bino bozoloba beto ne boloba beto boy mais plupart sont ofongoli misute beto na bakobeta ngo bire bisika ozali fallait to fongola lisu likolo ya lisu parce que na moment où l'air tozoloba le pire arrive même toyebi bien biloko tozoloba ba organiser oyo tobengi commission mobimba balandaka ba président parlement debout ne fiske koya kododa kabango là to babita kwira uti ko rateli ko toyebisaka ina président J alingaki ba lever à cause pour moni tozo telemela mutu nyonso azo déranger pouvoir ya faci yango biso toza bangamba ya batu bamba yo combattant d'élite tolobi tozala sérieux politique ekomi elengi bino moko boyoki tolobi biku rouge oyo balobaki ezangi anke na minute oyo bomoni biku rouge ekomi kosala mosala bauti kodeboulone bato oyo bino moko bolandi lelo na ntongo même oyo tobengaka na justice tout le monde bango nyonso libanda même na report na yoki na bik na président Félix toyebisi yo tout le monde libanda awa nayebisi yo na aéroport international toyebisaka bino faci beto faci biku rouge même na aéroport international tozoloba banda balekisaki mwa ndoki munene tata moni batala misu mavondo oyo bobenga na ndeko shadari na aéroport le toloba basokoli na ndenge kosakana te parce que toyebisaki bino soki bazoyoka te bakokoma bachomere na makasi oyo bandolo bakibonga oyo kibonganga yango faci nalitaka mingi nalingaka faci parce que alobaki fo toboma système boyebi bia tozalaka na kabila na oyo tobengi mobutu lelo mobutu bake bakompagne na cimetière bato ya mobutu batikali système yango faci alobi avant torécupere oyo tobengi hippolyte kazembere parce que wana toloba kutu te mikolo bilongo bozomona komi olinga oyo tobengi mwa bakesi na ye bangombe bakotisa na kati ya mituka yango nzembo frère Patrice ayeba nga nakende wapi ye eza quand même bien toyebi akoluka moya bima me akobima bangando bakomi kotekela bawara balia combattant d'élite awa tozoyebisa yo bandeko na biso tozobenga ya opposition baza motema mabe makasi omoni litu oyo Frank John azosala bien parce que ne fiske soki amoni koto oyo eza mabe atelemeli yango abi mokonzi mboka beta boye bomoni l'air évêque mukuna ya atelemi na kati ya bosolo politique bato balandaki ye alobi ndenge nini bino bobengi ngai na justice boyebisa ngai natanga kombo kabila te mais ne fiske bato wana bazalaki kaka na idée ya kabila na mutu ye aide mokonzi mboka ne fiske parce que amoni kote wana ezosima te adénoncer mokonzi mboka asali aexécuté yango tolobi combattant place ovandi soki oyoki nungunungu yaka kosignale oyo tobengi
président Gilles il y a qu'on signaler ba combattant averti to yebi bien to komemango na la qui les droits combattant tous à la serre to soutenir Fachi parce que yeba déjà outi na makila na biso plupart aussi combattant lelo bolanda jama kabunda zana fikin déjà o to bengi bana mai babanda ko nyingisa na fikin na yebisa o ba entraînement bandi biso pe na chang kuna tolalité to sangisi tous les parlements debout ya chang lokito to koya nango na stade na yebi bien après meeting oyo ko salema na stade yeba même lobby nango yeba déjà ba action bandaka te salini combattant d'élite awa même l'air tozo lobawa bande ko na biso ya FCC tozo comprendre te bakomi na odage makasi lobi bake na katanga bake basali oyo tobengi boyeba babetaki bango na Tanganyika na kala na bandeko na bango moko bake osala réunion na katanga bolandaki lobi o Kabila fazonga na scène politique azonga na scène politique tala bato bazobosana te Kabila aza sénateur à vie tout court tala degré ya bato toyebi bien bazosunga biso wete tobenga na Kabila kala mingi te parce que yeba marche tokosala combattant yeba Kabila to cha libanda bato bakoede Fachi zanga na yo il est prêt c'est vivant boute kolanda Kagame lobi na RFI combattant kalo na lobate Kagame lobi boye batuni pas journaliste na RFI a lobi na libéré déjà RDC na makambo RDC na libéré parce que l'aide tokenda ki Angola to signer charte au to benga ka ya droit de l'homme jamais to koya ko sala sous buzo bate oya ko sala buzo ba okangaye a signaler tout na ba généraux na nyonso na ba Rwandais oya komeka des autres na RDC yeba déjà ba ko simba ye accord cadre déjà là nazo loba wa combattant accord cadre bandaka musala te salini e bandi même à part Wana à part Kagame bo utaki kolanda l'air to loba Fachi sauf imprévu lobi azobima azan Éthiopie déjà o to bengi bo o bobenga ki Peter Pam déjà bakutane na katia na Éthiopie yeba babeta déjà kora mikoza bazana besoin atata moko ya mandefu atika mandefu apa kola poudre taonda ala tateni akosala nini akokanga maposi combattant zala calme na yebisio yozo comprendre politique te l'ato lobao bande ko FCC muke bakomi consacrer ba date ba yebi mukolo bango bakokima te mais to yebisio makoleza déjà na nzela merci je vous remercie OK merci toba de la tama boko ndeko nangai merci viva OK mes chers amis tolobi que monsieur Kamere comme na yeza caméléon Kamere na Kenya na Kiburunde caméléon Kamere azalaki na pasi ya kosakana te sur nga na mona Kamere na Saint Michel ya Bandalungwa ndebo nyonso rouge akondi makasi babeti bagaz na zipomadi na pakoli ye na misu tobandi kotindika mutuka ezana yo carburé si combattant moko alobi pesa mbongo na sombelo carburé tocha aseta na mbongo te na bimisi mbongo na ngai soki 2800 na sombi 2 litres ya carburant batie na mutuka poto tindika ekendi lelo Kamere okomi muyibi boye mpona nini lumbalumbe Kamere ayibi 15 millions Kamere azali muyibi akota kilola tolimbisi eza muyibi oyo akota kilola pembeni ya Jésus maintenant Kamere ayibi 15 millions tokangi misu lelo bambongo so de mouton ba DG balobi sur 75% mbongo bimaki bango bazui 30%. Mais où sont les 45%? Kamere muyibi. Mes chers amis, toyoki d'ici le 15 awa bazo changer cabinet nyonso ya chef de l'État. Beta maboko. Na yango bazo changer cabinet chef de l'État. Batu bakokota tout royo. ezali bakombatant averti soko moni nedile na kata cabinet sepela soko moni président na kata cabinet sepela soko moni sise mwamba na kata cabinet sepela parce que biso tozali somko et puis toza kuna tozosenga tomona bakombatant nyonso na bamisala
toyeboye 9h tolongwe mutu na kuwa na ye vrai ou faux baconseil ndenge nini oyo tozomona bajipe ya leta ekomi na babare naloba bamba na ye lelo nakoloba bajipe ya présidence de la république na bloc etelemi bazomela masanga est-ce que c'est normal jipe bakomi président de la république ye azolia maboke azomela eri nio kosala mosala tala tozobenga na bino une année oyo bosali ekoki botikela bakombata averti oyo babundaki 37 ans ya lito oyo bayebi Tshisekedi oyo bayebi lito ya Tshisekedi vrai ou faux na yango tolobi boye kamere toyoki ake kopesa mokonzi lettre atanga mokonzi alobi fongola yango yo tanga kamera boyo kofongola alobi te lettre ya mokonzi oyo batindelaka na bafongolaka te traître ndoki tozoyeba makambo nyonso sikoyo Félix alobi pesa oyo atanga bapesi un conseil afongoli balobi akauki mutu akufi c'est-à-dire kamere bapoison nyonso eza ya Kinshasa se kamere alors lokola yo topesi yo mosala obandaki ndebo rouge yo ozolinga oboma mokonzi ozolongwa nani tosalaki coalition tosalaki FCC nani UNC na UDPS eza baindividu te ezalaki alliance ya UDPS na UNC epuis ere tosalaki alliance tolobaki ke ere tokozala na majorité yo kozala premier ministre maintenant toza prendre majorité te yo komi directeur de cabinet c'est-à-dire alliance esali nini pouvoir kala na yango tolobi bawewa lobi basali démonstration tozoyebisa bino ebele mpe baza bawewa na biso te boyo kaka toza bakombata averti biso tozalaki wana imagine bayebisi bino ke yoka bazopesa bango bamikro baloba bango bazokima bazobina bakamera bayebele boza mikro boloba eloko nini bozotumba bapine bozosala bademonstration twabenyi eza nini baboyi koloba biso siko toye tobanda koloba na place na bango tala desordre ya baluba epuis te bana poto bolimbisa ngai ere nalobaka tala desordre ya baluba okomona na butu obandi kobenga ngai yo kofingaka baluba te oyo eza parti ya tribal te vrai ou faux toza bakongo ngai naza mokongo naza moswahili naza monjibu soki omona poto oyoki nalobi babe ya baluba yo boyo nga nazaka mpinga na kotindela chemise te je m'en fous nasepe nakolataka ngai nde naza boyo soki oboyi kotindela ngai nakolata chemise ya Tshisekedi chaque jour nazona bapolo me nasepelaka na bana poto mpo basungaka nga makasi lumbalumba nasepelaka na bana poto mpo yaya nazalaki mutu pamba ifaire moko koflate bango idapesi viva nazalaki mutu pamba nabalaki te babalelinga mwasi epa bana poto l'ingratitude eko ekondanable lelo nakomi kolata bachemise ya mafuta tozoleka boye bato ozosepela eza esengo te Eric Kapongo merci Flori Mbui merci Mama Jaël merci Mama Josué merci Rachel merci Libanga Atalo Marie-Claire merci ambassadeur Nguma Mbeteke ambassadeur alobi alo merci bopesanga ta ambassadeur alobi boye atuninga alobi na minuit alobi nga naza ambassadeur panafricaine est-ce que yo biloko olobaka oza na moyen de transport nalobi te est-ce que oza na sécurité nalobi sécurité eza Yesu Masiya asepeli alobi il faut na bapesa moyen de transport mpo bozosala mosala makasi monde mobimba bozosoulage biso tozolala te merci beaucoup na ambassadeur Nguma Mbeseke merci beaucoup na Chilemba Marie merci beaucoup na Scandinavie na maman Pascaline merci beaucoup na papa Dona na Machipisha Godé Bakashika merci beaucoup de Panama
na kati ya Paris carte jaune Marie Paul sopela ye mai jibe mpiana oyo alobi petit nazobenga yo lobelaka makambo amida. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Sakumbi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.